Fabrice aza faser. Oh. Fabrice aza na ndeko ovanda te. Oh, mais tout le monde vidéo na ma campagne. Na ma campagne wana eza par rapport à par rapport na gestion bapesi ye pour l'attendre à répéter. Soit disant nde babenga ye aza ambassadeur. Ngai mpo na ngai naomona yango te. Mpo ambassadeur wana aza exemplaire. Omona Kofi, ayaki simba danseuse na fesse, ayaki elia sini mbanga devant bato tout. Omonaki lelo. So omoni moto akompare Fabricas héritier a mutema ba ndoki apena jamais. Omoni ba Fabricas. Ani jeune talent oluka vina o débrouiller mais ko botia siko Fabricas na wata te. Omoni Fabricas ayebi na olata te ano musenzi. Oh. Omoni mwana ebi na fili na miso aleki na makambo. Omoni na Congo to botanga ba faux ba chanteur. Hein? Soki baza 4, mieux de so parmi. Ba faux ba chanteur. Ndolo la voix ya Jenny Cecile. Mieux de so aza mise ba vocal. Oh. Mieux de so aza mise ba vocal, faux chanteur. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Voilà, très cher fidèle internaute, fidèle abonné, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous suivez, vous captez. Votre chaîne Erli Tshikeva Kimbangu TV. Comptez toujours de vous abonner massivement en s'abonnant. N'hésitez pas d'activer une cloche de notification pour ne pas rater aucune actualité, aucune vidéo qui sera mise dans votre chaîne. C'est toujours votre aigle de la presse globale internationale, le chouchou de toutes les mamans au monde. Nayebi ke na s'apparatera pas mbatté dans poste téléviseur, c'est que y a une actualité, tout un invité moto yambe bino loto pesa makambo. Beaucoup de gens s'abonner, ah ezara pena, boza décider, boza pété, boza pena TV moko bato belé, balobara, TV za radio te po mkolero ma radio faut kopanzango, sans plus d'ailleurs remercier les bons dieux à travers l'homme de Dieu qu'on dépose Dominique. Pourquoi pas aussi à la patronne de cette chaîne, Erli Tshikeva depuis Paris, Bambote nayo, Olga, Gaël, Gaïni Tshikeva et Gaël Tshikeva bozalaka wana, maman Mimi Tshikeva bozalaka wana vraiment. Et pourquoi pas aussi à la suprématie de la Belgique, maman Josie Matanda, maman sociale sur la Rito Makasi. Wana to kota déjà Adebayo Nzamba Banda yende loto pesa makambo lelo. Bonjour Adeba. Ouais, bonjour Masalanga Matador, beau garçon Choco Miribolan, Choco Katarovitz. Et ça linga bien, ça linga plaisir oya manga susu Adebayo Nzamba Banda, le diable king, ciel contre tous. On a bien en français à vous servir comme vous le méritez, donner ça côté ma travailler sans chercher de repos. Ba pesa ko ba pour éviter pata monanda ko tu me plairas trop cher à ce soir ou à jamais. Au moni film ici na talango. So na lia pa bino so ma marteau nanga panza sani. On prend. Au moni yo oyeba. Ah non ba question. Kobanga te eza calme matador tu ba question obanga. Te boyebi ka mikolo yo pena yo na yo na ba sensation hein. Ouais, par Est-ce que lelo bela. Ouais, par rapport à par rapport makambo visibilité. On prend. Ngalo ba kana lycée élève ota sali connaissance c'est un professionnel ka école futa ka minerval. Na vivo miye ba oyo za. On prend to benga ngo na français la biote, la biote na français. La biote, hein homme, la biote homme na français la biote homme. Adebayo mais nayebi ke mikolo mpenza na actualité makasi, sensation TikTok, hein, bato ya poto, l'aromatique du berceuse, hein, l'aromatique du berceuse. Mais on est ensemble, Matador, nazali mpena tunanga baquestion par rapport à actualité visibilité ngai na se déchaîner kaka. Vraiment ka ndenge alobi ya se déchaîner Adebayo Nzamba Bandal nete soki otalaki image moko lalala tozalaki na Koffi Olomide asimbaki fesse ya danseuse lelo su toyoka actualité yindi na kati ya podium embrasser Cindy Le Cœur à plein concert Adebayo Nzamba Bandal. Mais nabi ya Matador, par rapport à par rapport babilo mosusu tolingana te tosala mpona basentiment mpe wana aza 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 irresponsable. Ah, irresponsable. Aza irresponsable tout fait. Oh. Omoni papa oyo aza responsable, aa na mwasi ana bana soi disant neti oyo père wana, eh, père wana soki Kofi oyo amofleki père wana, eh, eh, papa wana ya mofleki Kofi. Père wana. Père wana. Yo okomi si na niveau yo esima mwasi na fesse. Eza sens te. Pe okomi si na niveau yo olia sini mbanga devant bato tout. So oyebisa ngai soki mwana oyo ye moko abota asali bongo conseil nini opesa ye? Tout bien. Malgré tout aza ne Kofi aza musicien. Parce que mambo osala eza sens te. Azo ma irresponsable tout fait. Baluka omoni baisse dans actualité. Baluka yango bongo te. Matelo, nayebi te to se comprendre. Omoni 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 actualité na baisse baluka yango bongo te. Opani père wana mo fleuri Koffi Olomide po na nga na monaki aza irresponsable tout fait. Ambassadeur, Po papa te aza ambassadeur te nga bengaki Oris. Oh, Oris. Aza ye ye aza Oris tia tia okoma Stella okoma sportiman. Po mutu aza ambassadeur il faut amiye ba oyo aza. Il faut ozala parent, il faut ozala kilo, il faut ozala homme. Yo Koffi Olomide, hein, musicien, soi-disant ambassadeur, hein, oyo simba, hein, dans Facebook oyo kele sini mbanga des fois ata yo mo. Consiste ça te. Madeba, est-ce que ça peut être au monde que oza moi suspect na embrasser na kati ya nini? Bon, Matador, ngai po na nga. Ndenge balobaka TV ezalaka radio te. Po Koffi aza mokolo, aza papa mokolo, aza yo na biso aza mokolo, aza mokolo, aza inconscient. Ti akoma incomplet. Oh. Alongo inconscient, mais akomi incomplet parce que je peux pas de sens. Comprendre ya omona Kofi ayaki simba danseuse na fesse, ayaki elia sini mbanga devant bato tout. Siko conseil yango oyo apesa bana yo na biso ke mambo osala, mais aomiyiba oyo aza te. Comprendre nga kaka conseil na opesa ye, so amoni misiki akoka su te, aluka bakope yosala eza ebele, osala asala badémarche mosusu. So amoni misiki ke akoka te, bakope ebele osala ezali. Ngai conseil na opesaka Kofi yango wana: so amoni misiki akoka te, bamétier eza ebele osala, atanga mpe classe. So amoni misiki esima nango te, aluki métier mosusu ya nango simple ke oyo esima mwana mwasi ya bato na fesse. Et pourtant mwana mwasi wana danseuse, ayaki koluka vie, ayaki mosala. Siko baparent ya mwana mwasi so amoni bongo, siko oyebisanga réaction ezala nini? Moyen te, eza étrange. Réaction ezala nini? Omoni ke ce n'est pas bien, eza mabe. Comprendre ya kokokisa baparent ya mwana mwasi wana, ya kodiminuer CV baparent mwana mwasi wana. Comprendre, ngai kaka conseil kaka na opesa epa mpe wana Mofleri, soit disant nde babenga ye aza ambassadeur. Ngai mpo na ngai naomona yango te, mpo ambassadeur wana aza exemplaire te. Amatador, mpo soki aza ambassadeur, il faut azala exemplaire. Aza exemplaire te. Siko tondima ndenge aza ambassadeur. Adebayo, tokɔta na koto mpona nayokaka yo mpo olobela moto na tembe Goga, mais tomona bamakambo ezoleka ya Goga na Fabrigas. Fabrigas babi ye déjà approuva Goga na eloko bakocompare ye na Goga te na en terme ya succès. Matador, nalobi omoni musicien lokola Fabrigas, omoni Fabrigas soki ose compare na Héritier, aa moto akufa. Mpo nabia ntango otanga Fabrigas, otanga professeur ya tous les musiciens, moto na tembe ekoka ni Héritier Watanabe. Fabrigas epa wata lokola teva noir et blanc ezanga télécommande. Omoni Fabrigas epe Héritier baa lokola teva noir et blanc, soki ezanga télécommande, ya neti okompare ntango otya Fabrigas ni Héritier, endi okompare nguma na muchopi. Soki wata lokola nguma, siko Fabrigas alokola muchopi. Omoni kaka Fabrigas ana osali te. Fabrigas ana osali garçon, aka na 4 caleçon ya bleu, na ya rouge, na ya noir, na ya grise. Wana mayeso Fabrigas aka na 4 caleçon ya bleu, ya rouge, ya vert, na ya grise. Mpe Fabrigas aza faser. Fabrigas ana ndeko ovanda te. Mais tomona video na ma campagne. Na ma campagne wana eza par rapport à par rapport mpona gestion bapesi ye pour la tanda répété. Mpe ofutela te ekende au siège ya répétition, futa ofutela te, bapesi ye pour la tanda. Nabi Fabrigas ye ana poto kuta asali émission yo soit disant ye présent, asali émission na poto, mais aluka beza, aluka actualité. Sikoyo ya mabe asali te. Omoni actualité na beza, aluka yango bongo te. Tala, omonaki lelo so omoni moto akompare Fabrigas na Héritier, amutema bandoki ape na jaloux. Mais soki omoni mpe Fabrigas aoseka wata azwi visa te. Boza na retard. Omoki eseke bino boyebi bino mambu te. Ndako oyo olalaka te, moyen oyebi eseke etangaka eza te. Héritier bazwi la visa. Comprendre? Oh, Amérique confirmé. Visa, oui. Na yo classique, hein, bato tu balingaka professeur à tous les missions, moto na tembe koka na Héritier Watanabe, hein, bato bayebi te professeur azwi visa. Héritier azwi visa. Parce que yango lobi, po lobi nazali na palais, ve Jisi Mukubi temo na pesi mbote, ve nanga Jisi Mukubi ayebi. Wata, bato bayebi te Héritier bazwi visa bientôt toki États-Unis. Yaza moto na tembe aza kokani. Omoni wata aza mabe, aza tete, aza goga na moto na tembe yalingaka bi te. Tokocompare bango parce que Fabrigas abinisa ya Mado, wata ana générique oyo eningisi lokwa ya Mado. Nabi ya Matador, omoni nga loba na lisese, omoni mbula ebetaka mpona mutu nyonso tu, mais mutu tu tapolaka ate bandeki ya puisque kokende liboso eza kokóma te. Omoni baFabrigas ane jeune talent, oluka vi na odébrouiller, mais botyala sikoyo Fabrigas na wata te. Omoni Héritier aleki Fabrigas te tout na vi na nyonso. Professeur à tous les musiciens aleki Fabrigas na olata, na mbongo, na connaissance, na relation, na visibilité, na tout. Fabrigas bayoji babali men. Fabrigas yebi na olata te. Omoni Fabrigas yebi na olata te, ano mosenzi. Omoni mwana yebi na file na miso aleki na makambo ya napesi ye mbote bina file kati po miko bina file na wata kosala fati te lisapi na linsaka bapire. Comprendre, bina file full boss, bina file kati po miko bina naza na ye na bete tu na répétition, na pesi nga makambo. Bina file, comprendre, 50 $ na futa transport esele nga bien, 50 $ wana futa transport esele nga bien. Bina file kati oni na sembe na tozali. Mais Matador, na bato bayebi te, bakomparaka jamais Fabrigas te Héritier. Héritier aleki mosika na tout na vie, ata na répertoire bachan na bi na Wenge Maison Mère. Mutu apesa Fabrice makambo, c'est professeur à tous les missions, moto atemeri Gogan, Héritier Watanabe. Ah, Fabrice aloba eza papi kakol. Mais non, nabi nabi Matador, osui ba Fabrice, osui ba Déplique, parce que belé osui ba Tade, osui ba Miel de Son. Miel de Son. Ba Miel de Son. Ah, Miel de Son te. Comprendre, osui ba Miel de Son tini ba kota Wenge Maison Mère, mutu apesa bango chance ya kota okese, c'est professeur à tous les missions, moto atemeri. Ah, Miel de Son baya yemba apesa utile, apesa wata nini devoir kokalongola. Nabi nesi nabi nesi nesi. Miel de Son, eza nango débat te. Opose nga baquestion, nga na répondre yo. Au moins na Congo to botanga bafaux bachanteur, soki baza 4, Miel de Son aza parmi bafaux bachanteur. Moto alokola voix ya Jane Sesele. Miel de Son aza mise bavocal. Miel de Son aza mise bavocal, a faux chanteur. Omoni, omoni, omoni na Wenge Maison Mère, Miel de Son, yebisa ngai nzembo nini oyo achesala succès? Mpo nzembo nde kutu ayemba, moto abongisi yango Wata. Amiama piolo piolo leyo pio pondu yango tano tano, faux chant. Pondu yango buka lelo la, faux chant. Siko moto abongisi yango Wata. Yango moni sikoyo baMiel de Son wana bazalaka ki jalousie, haine, motema mabe. Sikoyo boyokela Wata motema mabe, ki mosu ezalaka kindoki te. Po amonake Wata le omonaki te, aleki bango nyonso tu. Wata bango tu aleki bango te par rapport à gestion. Omoni le padre Ferre Gola, papa Hervé, Jésus de Niance, motema sili eke jaune wana, père nanga. Bobongisa. Te, o nga finga Ferre Gola te. Na vi soyebi si moto okabaka te, se injure te. Nga nalonga pa Ferre po Ferre Gola akabaka te, mais soyebi si moto ki okabaka te, se injure te. Faut ozala clair, comprendre. Mais mpona par rapport le padre Ferre Gola na Congo, na parmi bachanteur, aza grand chanteur. Mais malgré tout, boyebi ke Wata mpe aza mbangu po baffle ebeta. Omonaki lelo mille ange mille démon mpo na cinquième génération naki lelo, moto aboya Wata faut aza motema mabe, mpo baffle ezobeta. Ah, le padre abe aye moko. Te, nabi na ndenge lelo na baffle. Te, nabi na ndenge fo te. Omoni le padre Ferre Gola, neti conseil na opesa ye, omoni nde nayokaki ki ye mpe aopréparé abeta conseil mona maxi abeta te. Conseil na opesa Ferre Gola, nde nayokaki aolinga apréparé conseil mo abeta na maxi. Mpo na nga, abeta te, po aa na se Ferre na biso aa na manque ya actualité, aa na manque ya visibilité. Dynastie ezali makambo. Matador na biye tosola. Le padre Ferre Gola, bakangaki na parti ya Poto par rapport ya dossier entre ye na mwana ye, ebomi danger. Na biso comprendre. Malgré tout, abwaki, abeti nde bakuma na bien, po Ferre Gola mpena blaka pa tolongola basentiment na baqualité, bachant, abeta banzembo ya bien, clip, asala baclip ya bien. Mais ce mpona visibilité, actualité na miso ana se, po nde bakangaki na Poto bongo deja ebomi deya makambo. Siko ti ayaka su Kine, abeta su Martyrs, ekase ye. Siko yango conseil na opesa Ferre Gola, abeta Martyrs mpona balwenge te, azwa temps ya koconcentre, aza pressé te, aza calme, c'est ça. Ah, mais sikoyo na bien total, biso tu tolandi TV awa, tolandi YouTube plutôt, tomoni Celeo Oscar mpe atie imika le 29 na le 25 décembre, abi ye mpe na Wata nzoto na nzoto. Ouais, omoni ve nanga Celeo Oscar, mwana bandeli papa mapasa, asoda sa aluka vi na ye, vi nyonso yango te. To omoni ke mutu aotya libaya, tosali, topesi ka chance, awabeta a musicien. Siko tolobani, siko ngai ya libo na contredit Celeo yo, topesi ka chance abe abeta, mais siko abeta musique ni nini? C'est ça. Mais un musicien, c'est Oscar, en tout cas pena bonne chance, beta to bato oya beta no abeta bato oya. Mais abe héritier a dernier fils ya Madou Diaby. Omoni mpona débat wana, bato bacomprendre te. Omoni yange mawera soni aza clair, abengaki héritier tour de contrôle. Ngai siko Wata napesi ye kombo professeur à tous les musiciens, moto antime plus que biki rouge. Yange mawera soni aza bongo, aza na bapion na ye, ayebi bacapacité ya mo baJDT, balacoste, comprendre, baMiel de Son, baDéplick, comprendre. Mais ntango asie abengi Wata tour de contrôle, c'est ayebi capacité, bi valeur, bi grandeur ya Wata. Donc c'est que Wata Tala Matador, omoni na cinquième génération naki lelo nde tokosola boye, naza clair, bango nyonso tu baobanga héritier mabe makasi, bango tout. Miel de Son te, kala te, son nini, album ebima kala te. Miel de Son, Miel de Son tu kala mingi te, boyoka kala mingi te, akosali bacercueil kala mingi te. Miel de Son kala mingi te. Miel de Son kala mingi te, boyoka akosali bacercueil kala mingi te. Ta musique eza pasi na bien na Miel de Son na Wenge Maison Mère, à part bavocal, chant kuta akataka. Sikoyo na oyo aye moko asala musique nini abeta? Miel de Son memo bamusicien na Afrique du Sud. Na bien Miel de Son na Wenge Maison Mère, à part bavocal, bachant kuta akataka. Sikoyo asali orchestre na ye moko, sikoyo musique nini oyo abeta esa succès? Oya déjà kala te. Neti nini? Kala te. Tala. Préambule ezoya. Miel de Son, musique eza pasi. Ngai conseil na opesaka Miel de Son, so amoni musique okoka te na ipaki, baluka to sécurité ekomisa ata na plein victoire. Te, Miel de Son patron. Yo okotela olia yango, oza journaliste parti. Namoni journaliste yango aza parti puis okotela musicien, ayambi invité, mais okotela eza atomboka bi te. Nga nayebi ye. Mais yo oza aventurier. Miel de Son, conseil nga na opesa ye, so amoni musique okoka te na ipaki, baluka to ya sécurité ata na plein victoire, so akende na Poto. Mais na biya Poto yango savante, est ce que Poto yaka bombo? Poto eza savon te, eza bombo te, eza bazoka te, eza kaka poto. Ocomprendre? Topolpita ya poto makasi te. Poto, c'est quoi? Poto yango eloko te. Mbongo, omoni mbongo ya na Congo koleka poto. Omoni RDC, mbongo ya na RDC makasi koleka poto. Poto eza kaka mpona visibilité. Avantage ya poto ezalaka mwana otanga classe, bafuta baparent, ocomprendre, assurance. Mais mbongo ya na RDC koleka poto. Ocheck parent oyebe te film esi na tala yango ya Rambo. Vraiment, merci beaucoup. Toza bongo bona Adebayo. Adebayo, avant tokota dossier le 29 ntina kati, mais tomonaki nani, Mignon Abraham asali marche de santé na bawarrior. Yo etanke bena Nzambe abandali, otiaka mpe lisu na kati ya mambo ya musique, est ce que Mignon Abraham aperdre to aluka kaka makambo? Abraham azalaki bajibe. Abi ata Wenge oboyi ye, bawarrior baebele basoutenir. Nalobi nabi babiloko mosusu tolingaka te ke toblesaka mitema bato. Eza opinion na ye. Omoni Abraham, eza vie na ye, aosala selon sentiment na ye. Ntango ke ake marche, mambu ya moto otangi nkombo wana, so ngai ya libonza babandi na osala nini? Seke ye amiyebi oyo osala mosusu mpe soki edake bien mosusu basele bakinzonzi ou bien asele akalki ke soki Abraham wana, soki kami te, ye mpe aokomana epa tantini Fani, toyeba ndeni. Te, ye abi partout, abi mpo ça marche pa wata. Oh, c'est ye aza polyvalent. Ye polyvalent. C'est ye misiki esimbe su te, awazanga choix. Abetaka, abi aza parmi bano ya jiba, asala makambo. Abetaka wapi? Place nini abetaka? Bakermesse. Yango abetaka bale, abetaka bile, abetaka kede, abetaka jeu de six bende koto nini yango kasi misiki. Alaki na kermesse oyo ya municipal. Papa, namoni bamisie ebele na Kongo ndi bakope makambo te. Omoni Abraham, so amoni misiki akoka na ye te, akoma ata paster, atika na ye ata moto, ata mai, ata moto, ata mai teka, ata nguba teka, ata keke po position no eyebana te. Ta matado misiki eza, omoni misiki oyo, misiki eza pasi makasi. Ndule ndule na souffrance. Tala, eloko ya pasi, il faut oliango, faut oliango très à l'aise, faut oliango na kei, faut oyo tobenga na français: j'ai aimé petits enfants, j'ai aimé. J'ai aimé. Je manque de concevoir. Si tu es tu es ton casserole. Vous comprenez? Abraham, mutu nanga, mutu nanga. Mignon Abraham. Mignon Abraham, mutu nanga mais aluka fina, aluka fina. Aluka fina. Adebayo. Aluka fina. Adebayo. Eh. Kisi nzo abi aleki aleki héritier na succès. Abanda mambo kala. Ti lelo a maîtrise, ana ana gérance ya ki succès na ye. Kisi nzoka liboso ye atekaka no diamba, atekaka noir. Ah! Na bijou. Na barumu, kisi nzoka atekaka diamba ama mokoso. Mokoso. Na vie na ye. Azala atamboli na baorchestre parci par là. Moto azwi chance, moto azwi chance omemi na poto, professeur à tous les musiciens, moto akembe. Nabi ateya kolekaleka. To moto azwi yo, akokoti na avion, okomi na poto yango. Oye mpe kini, amemi mpe su Angola quand même, il faut être reconnaissant. Nayebi te, comprendre. Bino nde wata nde abandaki mabe. Te, abandaki mabe te. Obabi wata. Nabi abandaki mabe te. Papa, moto oposenga baquestion, Kisi Nzora atamboli parti par là, azali oyo epa papa chéri JB Mpiana. JB Mpiana amemeka na Afrique d'ici mpo na mawa kutu. Après wata azwi yo siko yango, wata yango siko mpo na Kongo bandima ye, amela pila, bombarda, panza na kufa kimutema na bango ya wata. Siko asala yango ndenge nini? Kasi balingaka mutu koma Kisi Nzoka pa bino ofandi, okembi, osouffrir, wata amemi opoto, oye mpe oke Angola. Sikoyo yo moko Kisi Nzoka ogafe, osali babêtises, ogafe na yo, osali badésert na yo après 12 awenge. Kisi ese Kisi Nzoka ye akomaki Wera. Amaka Wera débordable, babenga yango na français: je manque de labial, je manque de labial, je manque de labial, je manque de prononciation, je manque de labial, manque de prononciation. 12 awenge ya omoni Kisi Nzoka ase retrouva bongo, c'est ça. Bon, Adebayo, po tochite na biso, Adebayo, martyr le 29 bientôt là awa. Le 25 décembre ya biso, professeur ya tous les musiciens ya wata. Etake mwana Bandali, mwana Bandali, mwana mabele mame, est ce que tomona badeba la martyr, soutien na yo? Nabi omoni mpona le 29 wana, mpona ngai ya libonza babandali, eza impossible jusqu'à la mort. Neti naokeluka nini? Ngai ya libonza mabandi na martyr le 29, naokeluka nini? Naoke te. Ngai naozela nde ya biso le 25 décembre na martyr wana, mpesi bocomprendre ke wata nde charge nde bosala maseki. Bomoni misiki mikate, topesi bango chance le 29 abeta. Oh, mais wata ye moko encouragé abi ke fallait otondisa nengo. Mais aza musicien. Oh, moto acontinue bien, moto acontinue ye aza te, aza musicien, topesa kaka chance abeta. Aza musicien nde wata abeta, ndenge ye mpo abeta bango to ba musicien, topesa bango chance, mais qualité na quantité ya nde moko te. Qualité na quantité, okomprendre? Omoni, qualité na quantité ya nde moko te. Nani soko quantité? Yalo, omoni tomate na pilipili elata couleur moko, mais siko qualité na quantité, siko wata siko aza qualité, siko oyo otali komona aza quantité. Ah, ata mais na biye tosola bien. Babongo te. Ndenge ocompare, ndenge ocompare Goldberg na Edingwe, omona différence. Omoni Goldberg ya poto, so héritier na Congo alokwa Goldberg, so otali komona alokwa masoko pete katie ya Congo palalala. Makambo asali, makambo Adebayo, tokomi na su na shit. Nde niveau na Saisai, Fisto Saisai. Fisto Saisai aza orgueilleux, aza ingrat, aza complexé. Ah, asala o nini? Ye amibengaki aza patron ya bacomédie, epa aza patron ya comédie, epa na ye na ndako na mwasi na bana na ye. Mpe ebele baosala bateatre bapede, oyebi. Oh, nani? Ngai sikoyo liboso babandali basima na ngai bamwelo mabanga. Obi Boga de la Prince, Boga de la Prince. Boga de la Presse. Ouais, mama na pedi, oyebi. Akpa otie kpa. Oh, te, oh, te. Boga de la Prince, mama de na la Presse. Boga de la Prince, mama na pede. Ngai ya liboso mabande basima na ngai bamwelo mabanga kayasi dalinga basi mingi. Surtout cave. Oh, Adebayo. Tala ngai lela basi fort. Koma Nzambe asala mobali, mais yo okomi no mwana mwasi. Tobenga yango na français la rature des profs. Oh, la rature la des profs. La rature des profs, la rature des profs. C'est que on a un manque de concevoir. La rature des profs, le manque de concevoir. Omi ba oza te. Mais Adebayo, c'est alobi bino boboma comédie, bomi kotia, botia, mais comédie déjà est améliorée. Ngai nasalaka nesi, ngai nasalaka théâtre, ngai asala maquillage te, ngai jouaka naturel. Ka nde nalobaka boye, yango nde naopesa Neti ba makambo. maloba, ba papa Wata. Ngai ata neti bawata maloba yo matani, yo oyebi ti. Nga omoni théâtre eza ndeni, eza na motu mosusu ota maquillage po ajoue bien, so eza motu mosusu ajoue sans maquillage ma bosser ewa neti balava mama na bosser owa neti bavelanga neti bamugondo mama na bosser, bavelanga neti basamba mama na bosser, badudu supu, comprendre, bamama na baboser. Basaisai. Asuluzolo. Omoni ans mama na aventurier tout fait. Ah, Asuluzolo mutu nao. Ans tozolo mutu te, a mutu nanga, mais ans asali yo ans oya mutu nanga, mais mamosaki bongo naosepela yango te. Obenge nga tosoli privé kinzonzi, mais ongoke mbangu to garder ans nzolo, garder relation nanga très important. Nga azala façon nakendaka bien, mais so opatamani boye nazalaka bien, mais kende nanga bien. Ans nzolo kende gérer nga bien, agérer nga bien. Voilà, merci beaucoup. Merci na Crimax El Conforta, Skinny Mata, Isra Mata, et pourquoi pas aussi na Medio Pembele, Tupac Arsène Bozaga wana branché scotché bolanda la chaîne abino Erli Chikeva Kimbangu TV Adebayo to na suka. Dédicace, numéro de téléphone à bayo pe balela ba bela yo. Ouais, numéro de téléphone ezali kaka plus 243, plus 243 81 31 35 175. Napesika moto nga pa Adela Menga, bienvenu Makanga ya Mundosi Bosi Dada patron directeur numéro 1 ya Wuli Mushedi kona Masanga Joko Karno, hein, Joko Karno pele ya match ya bosi note Dago Chibamba ya match Dagi Ndolo, hein, pe pour tout la Salimane on prend na po tuna ba relation eleki ebele, hein, mama Odette Chibambe femme d'affaires moto, hein, relation de padre frère Gola papa Hervé, vraiment ba relation eleki ebele sona mina boya mabanga vraiment po na vraiment fatigué, mais to garder ka contact plus 243 81 31 35 175, so benga vraiment bozwanga, c'est tout. Voilà, merci beaucoup Adebayor, merci pe na ba très cher internaute, ba fidèle abonné bolandaka biso na Erli Chikeva Kimbangu TV. Merci aussi na maman Grâce Yumba Ngoy, eh, babi Fondation Grâce Grecque, babi fondation wana eza pour na ba action. Fondation wana etala ba orphelin et aidaka pe ba femme veuve et aidaka pe ba et aider jeunesse congolaise parce que jeunesse ekoyi na oyeki na down. Donc bozaka wana tout près. En plus na fondation Grâce Grecque eza na ba produit, eza na mafuta, eza na gel, eza ni pona ba chéri oyo boza na besoin bo soigner couleur na bino banda likoti na se. Ozala Fanta Coca te, ozala tout identique, so ozalaki Fanta, ozala Fanta, so ozalaki Coca, ozala kokabula yango te. Merci aussi à Grady Manza, Mati Manza, la femme sur le cœur de Francis Dabous, bozalaka wana vraiment trop branché, scotché na kati ya chaîne na bino. Quant à moi, je vous dis bye bye, à nous revoir prochain. Bye.